Bandeko Balandi. Oyo, to komi na troisième partie na biso ya ngolo na biso. Oyo ezali suka ya partie na biso ya ngolo. Bomoni oyo ezali sauce na ngai na kalingaki yango yo. Na sandisi yango na ngolo na ngai na tiango likolo ngolo na ngai nde bomoni wana nde na lubaki ke. Kalinga yango ti mafuta ebima. Comme ça, oso otia yango na kati ngolo na yo yango bomoni o mama Nicolas sali en tout cas ngolo o eza kitoko penza. Yango yo sala ngolo na loka mama Nicolas sali okozala desite. Oyo pe ezali soso ya mama Nico asaki ya kokalinga yango yo asali soso ya kokalinga atie na kati ya bol oyo ezali ndunda asali yango lokolia yango na ngolo na biso. Bandeko balandi ba young girl, ba jeune fille, yon mtouza na ndaku, on a beta ka 7, ko bandana 15 ati likolo. Foko e bako lamba biloko yambo kanabiso, eza vraiment nécessaire. Pona osunga ba parana yo, mama ko okende musala, ako koza la pe biz, papa pe ako koza na posa ko lia, tango yoza na ndaku. Beta mama Nicole boko okolanda ne mama Nicole azo lakisa bino ba young girl pona kolamba. En tout cas osukoli ngono kitoko osezone yango ovandisi yango na ba impice tango ozo sala ngolo na yo make sure ke osukoli yango bien otiango muscad otiango kib magi otiango jimbo ovandisi yango ata 1 heure ata 2 heures du temps pour ekota vraiment mungwa na kati. Otie na kib magi ya mai. En tout cas, ekozala bien makasi. Nzambe a pambola bino po tokomi na deuxième part, tokomi na partie na biso ya suka. O ezalaki ngolo na biso ndenge na lakisi bino, en tout cas eza kitoko makasi. Soki okosala ngolo na yo, en tout cas okozala desite lokola mama Nicolas sali. Ba impis wana na nikaki yango na kalingi yango na tiango likolo ya ngolo langa boso mwana oza ya kotumba na